Bonjour, peuple congolais, bonjour, bana Congo nyonso. Toza awa na Congo na biso na capitale ya RDC Kinshasa. Oyo eza ba artiste na biso tala misala bazo sala. Oyo eza boatu. Oyo asali yango aza congolais. Tala mwa batu baza awa. Oyo eza nzeta mbila ndenge ezokola nzeta mbila na mutu azomata kwa na machete kwa kende kokata oyo eza ba art na biso ya ba congolais toza na mutu oyo asali yango ekoluka ye kombo na ye. Bonjour papa. Bonjour. Kombo? Papa Philippe. Papa Philippe nani? Ngombo Philippe. Papa Ngombo Philippe oza ya ekolo nini? Na mukongo. Wa mukongo. En tout cas, mikolo na Congo azande ko na bino ya congolais. Musala banda ngo depuis mbula ni. Wezo le musala 30 ans. 30 ans. 30 ans. 30 ans. Na moni ozo sala mwa misala bele to siyo awa ala at to ko lukande nini. To zo yo lisusu pour que wa expliquer biso ba misala nyonso ozo sala. Musala yo osala kaka ba oyo Bagwa toto sala kanyoso. Bona sala msuba na kata mboka. Bana? Bana kata mboka. Bona sala pe bikeko. Bikeko? Eh. Oko kipe ko dessine mo. Na yiko dessine mo na portrait. Ambwa. Bona sala portrait. Ambwa. Ya ambwa. Portrait pe ya ya batu. Eh ya batu. Vraiment. Pesi photo. Ah. Pesi na dessine yo so ba batu mi balé na tibi mi balé mo so mbali na sa bi mo so mbali. Sikoyo avantage nini wozo akana musala oyo sikala kana ngo avantage ya mboka ole fufu ya amo avantage ya gasote ya avantage ya kitanga mobutu ah sikoyo bakabilo baza ba ona avantage te rema na ko le biga po za mboka ko dia sikoyo wo chaka ngo sika mongo to tambu saka kande mo tambu aga tambu aga vrema awa tozana elengesa ndesika tukuta na papa na biso ngana tozo soye elengesa awa vraiment bana Congo baza ebele bozolanda papa Victor papa Ngombo Philippe papa Philippe Ngombo sikoyo papa Philippe Ngombo oko senga nini na bande kona yo baza partout na monde bawe basepelaka na musala oyo bawe balinga kape bawe basutena nzala bato a mutema malamu baza ebele bo le boza nga ya ngwana pa mutu mona zwaka mutu mo mem tamba voyage na ye ah sunga utu makas ah wala zwo sona pusa eti ka mbongo na sali biloko ate ke na gas santa to tega ya zi ya zi benefice na ka tindi me ah voyage na ye ah ke na ngora mutu wala pina rata ka libela so lo baba za ebele bande kona yo mutema malamu baza ebele baza partout baza na Congo baza na États-Unis baza na France bosikola na senga bango nini na gouvernement na biso pe ko senga bango bosikola vo senga ga fo mbongo na sala mezo mo ka kitoko na la sapena bana pe bana pe misala po ye ba ndeba sala ka misala ko vraiment o esa mayele donc fo za o sala na menzo esika moko parce que awa to siyo o zo tambola fo za na menzo esika moko o former bana kasi lo za ba kongola donc il faut former mayele o etikala tara na mayele boye bana poto o sala po sa ba biloko boye Bobengi biso na chaîne na biso ya JB Manzen TV na plus 243 81 60 052 plus 243 81 60 052 bo soutenir papa na biso bana ba Congo bana ba Congo toza ebele bana Congo RDC boza ebele partout bato ebele toza na posa ya ba bato boyo to soutenir bango papa na lingi oloba penza ho senga nanu bele la Président Nabiso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azo yoka yo. Ba ministre bazo yoka yo. Ba te belé ozo senga bango nini. Lo ba senga tango yango yo. Bolero zulo fo lu kilanga na la larmo ka bien sa ta maison mo kitoko la soma ba matériel ya bien. Beto ba fo bio ka kitoko vona na beto forage pa sa ka misala ba mortier ba bloko lo sevelé bien te zanga ngai. O zanga ya ko le briller ka na bonde yanga moko propre.